Royaume Baoba. Africain, insecte, africain, 100 ans, africain, insecte, africain, Subunga kitango mulai, Tonyo kwa mitango mulai, Tobeta mitango mulai, Boumba umbe litango mulai, Mwana, Yoka, Nego, Yoka, Mfangi, Yoka, africain, Yoka. Mondela kanga biso na 1491. Et c'est là que je dis en 1921. Les lots commis en 2021. Qui les lots mental biso c'est en 1921. Bango balingi ko tikote, bango balingi ko kendete, bango balingi ko bimate, yango balingi oyebate. Mwana, yoka, ndeko, yoka, mpangi, yoka, africain, yoka. Soki to sali makasite, mondela ko bima na Afrika te. Soki o tubi SNDT, liande ko bima na nzoto te. To telema la mabe, to sois conscience, to telema, to boya bo umbango. Ozala lisusu na bango. Na wuti kundima kufuta mbongo na ngana leta. Mpwayo bima na kaso. Original. Da. Ah. Papa ya jama sambaje. Oui. Na wuti kudefa mbongo pa mama ya jeni makiesi. Mutema ya papa Olivier. Puangana ya kufuti na yobi mana kaso. Original turo yo soko yo le pete bu sobo yo. Mais bena masala bena abalinga bena. Kyo yungana solo. Bena bena mafungwa mina bango. Oy na solo. Babangi bukumakamba. Toke. Anya cha ye papa. Na salini. Anya ga ko mbonya ka ke ba obimika ye. Ngana salini. Da yo petina nga yo siko nga da ye kuna. Sirisa ngana salini. Ngai. Okenyi. Na salini. Binya baba ke ya pe banya bini. Baiknya anya ki bayo kanga babi mika ka baba kuyinya. Oh. Kwani. Babu ya bitenya ka kubamba. Mwana na ngai na kaso. Ngasi ko tata na mutema ya buboti. Na tika mwana kufa kwana yeleta. Mafu. Manya ke yanga. Mbetinya ngai kiko okufa papa. Kasi ko la mana wetikali yo. Yo na mbeto. Toke. Ya penya njo ka ya. Bukan mafumisa mayala na tumatangomba. Dede biso kuna ti. Ya solo. Feto kende kuna na waka tukantoto. Ya ta sese kuna. Katukanto. Policier ke ba? Yaki ba? Madame. Kipa ona. Etwali wandoki. Yeo. Ondoki. Mwana ndoki. Yo edi Regina te. Kamera na Regina edi. Moi oleki na ndoko ke na kozona mboka nde yeyo. Combien de fois na koyebisa oke kindoki basalisa kango. Donc faut kotika mwana eta oyo ta monda komisa. Moi komisalité. Mais ndoki makamna oloba. Mwana misama bendo. Yengo fa tika mbona yengo fa mwana ndoki na ndaku nao. Oyebi te ngozola ba makambo oyo. Mwana vrai ndoki yana ke na zo yana mboka po salisa yebo yana asalaka. Mobala yana pasa atikala na bana. Ndoki munene nga détruire misala yana bango ya mobali na ye vrai ndoki. Papa oyebi te mama mbolo ndo o comprendre to yebi te moi ça tata na bango butu mwono. Ekipa. Nasa mobali na nasa tu ya kopesa conseil. Oya bien. Pourquoi tu ekela ngati? Siko on s'appelle et moi comme l'état oh. On a comme kindoki na to comme ça ngana comme c'est. Comment ça va bien à zokuna ndoki nyama. On ça tata na bango ya butu ndoki temsama de. O ko ko simba ede. O ko kamo bali
qui n'a pas de maté à yo, au ratemba ya na yo, na bana na tala, moi y a la question. Mais vous le simité et pas na ngé simbaté. Comment ça ni? Ça te va pas non, comme mec, on ça ni. Ça. On y veut pas génie. Oh, bah j'ai laisse ça là. Maman. Ibili na fanya vile sisi na mama la, sisi na sai makazi. Tine fanya wa koku na maboyi, sisi na mama la. Mais na komi na teya weekend. Na tu mona midakte. Embokilo, Regina. Na komi na tena kendi na jonga, isika na sereki, mais itwali midak. Na mbuka mona itwali yati. Na mbuka. Ndeni Regina nani itwali yati na mbuka. Étoile si dans zonga de kala. Azonga kala. Azonga kala. Toi, na Regina. Oh, Regina. papa. Yo kuja mwana na ngai milolo. Uyibite ngai tata na kendi na etwali na kisasa na zera kana ye atanga. Leri kuma ke uzonge tiye na mbuka. Ngale ye kuluk na ye awe pana yo. Na moni etwalite na mbuka na moni etwalite midak. Oh. Étoile déjà la kenda kotika ye déjà kala na mboka. Na lo bandeni. Oh. Nazongi c'est étoile de banda kala. Regina, est-ce que oyu sedi na mbele ni zema lam? Oh. Kota mbele ngana mambo te po ya yeba. Ate docteur lève madame. Comme elle est servie du bakalo. Papa, nazongi. Oyu ba yibi ko bina, ba bina na fête na yo, ba ku seple makambo ici. Ata pe président matu ne pas yebi seki makambo. Merci papa. Et tout cas, tu m'as battu, mais toujours me pèse. Papa, Nengwa étoile, alors ça m'a dit c'est bien dans papa. Bon, on papa. Asa no mona moke ma comme tina ba niveau to mobwe ya kozonga nda butu ukosi. Usuru papa. Nani, libokilo. Tere, na uyibisi lo moboyi. Itwari yuze uruba midako yuze kuyibisa ngaba kamboyo na vandi na mwana ngala mbuka na tigari kumona buzobo ite kena mwana itwari midaki na yibisa yo gatina kombo ya midaki za kombo ya mama butuli Ya mpe upesela kindo. Tie yangu tu pesele kindoke ngai na pesa mwana kindoke ngai milolo makala banze na pesa mwana kindoke Papia kindoki papa. Wala nili tesoki na pesa etoi kindoke ya unze na kindoke Resina utangira ngai na nyaku yo Matu zali banda makambo. ya usumwe na ngai Papa kosele me na mala ndako. Papa na kupesa upucha mwana ngai mpesi Mama beta wana kasa ndako na buku kabango Papa. kama na nini Nani na mwana ngai Kama natika kindoki yao. natika kindoki yao Resina ndio ngala komindo Oh, papa. Kuboti bakokoi tena ngabi lamba lelo komindo Papa. Okomindo kite mozalaka de ndoki. Yango na mona linga tito benge étoile pese kombo midaki. Oya baki misala na neta mabela kati na ye. Kala banze nezela kindoki na ndako yuvandi mbero vandi Yo nzambela ngati. bana ibibomu iboti mbero Bata boti kimbo bitu bata bana. Bata kwa mwana te étoile mitaki midaki opese ke ndoki. Yango mona kina yeki na mboka. Resina Étoile nanga. Matu neto zalani bana makamna biso. Resina merci on dit yimsiyo merci Merci kabila telo. Bolibo détruire nyasa. Bolibo détruire nyasa. Boko kati. merci yo bukusi mwana ngai mwana ngai Na zoki tela zoya na mboka. uzoki tena mboka Chuma na ngata ke chobo chuma na ngata na bakame bakangi hivi bakangi pesi na bayu mwa basala bakia ke mwa ya mikate pesi na bala ba relation te tukubia ke bonoko pesi na ngala le sabini wa linu bo mpona ngasa ya kia ke mwa pesi na ba relation baso na kabe bakanga lelo la bima ba petwa na abeta boshoko sheba na ngata no kante petwa na ngata kante na nyonga mabe apetwa na bambisha babiki sieka ma se puta kene kutu puissant akende Zika. Esa bandeni. Pecho bakanga sengo. Shuma bakanga kiye. Shuma mwana original. original Pecho na ateno na rakina kanda pecho na rata ya. Sikana na makambo ba pecho na original bakangi. Bakangi ba bimisi yo.
Chimana original 36 ozo ba bimise ko. Yo ma tiki. Ba tiki na chebisa yo ba nini. Apisi ba chimana. So le bo tata. Ozo rombi ka te tata. Ba chimana ba standinga ba nini. Ani ba ma kana ba uti bimise na bolongo ba nini. Ba standinga yi. Na bo moni kana ba. La police va chuma ba nini ba tiki yuma. Apisi ba kutela nga ba tiki nga. Ah geneza. Oui, ok. Otiki pasteur otiki mbali na yo foye ba. Na yebi bien. C'est pas bon là mon ministère là. Ok. Yango na mo ba lubi femme stage bâtisse en maison. O comprend. Ton sawa na foye ba ndeni ya ma ministère mbali na yo. Tant aux cadres ba mama ibani au cadre ba maman de baza. Parce que ngana sa ba charge musuna ta la ba frère comment ba ta na kuma au kamba ba mama za la komate. Leto kengomba kiyo mo pende ngotikali mi batela. Mais la bosse na ki papa. Maman mi atango fort atinda ki dimne ya $200. Oh maman mi atango fort. Ah oui. Ah maman malamu maman wana. Ah bon so hier kozanga tupisa na mbongo wana oyebi. Faut les ça va maton OK kuna na ngomba kozonga boite faut moi 10 zaka moi ba arceau de grâce ba $200 wana yebi hein. Donc puis ça vient sur les kamalam. Ça veut m'abattre là. C'est la madame de. Merci. Ça m'abattre là. Amen. Oh. Jesus. Moi, vertige, je vais jouer bien à la ligne. Le mot tortue dans bande au cas de la poisson. Maman l'a ngaye. Ça peut tuer alors. Momo chaya chacha na ngwa. Chaka ima moi c'est bon ça. So ampia ka. Ouais, je prends un piaka. Ma chemise ni Shuma Push la ya. Momo na ça. Oh, tu tues là. Oh, c'est chaud toi hier. Mama! Oui, mais ça va. Mama! Hey! Non, fouta dit, mais tu vas te la prendre. Non, fouta dit, nini. Oui, entrez. Oh, ma sœur Regina. Daddy. Ma sœur Regina. Bonjour, Daddy. Angela va ensemble. Samba solo la forme bien. Maman. Tena mazongenga. Luko etwalo ba mona ka ejeza bota maga. Oh, ya yamba papa. Oh, ma fille à moi. Oh, je t'aime beaucoup maman. Surtout qui tout boy. Merci. Ah, bon qui va prier wa défense zo sala balkano papa tala. Ma sœur Regina. Ma sœur surtout était comme une barrière et nous fait na lola. OK ka lola. Parce que vous avez zoto moko ba ange wana ba sambi ça va monyo doki.
bakokate ma sœur ya mvanda ma sœur Regina moi si kila mo batazambe ça va bien on sentit que nzamba zo sala dans la façon il est vraiment nanga mo vraiment molimo santalinga kita mena dossier ça non ma sœur Regina vraiment ndo mona benga kiobwe parce que lena zaki vraiment la posa ko solo nayo bon ma pasteur azate ma pasteur de Matingomba ndaba ko mata bakoto ya baki mwenza déjà zokota déjà ngapene lingana landa nanga ma pasteur ndeka na mona ko benga yo mpina kete mwana botoshi nindi mtayambe kamalamu puis mutazalelo kamalamu ma sœur Regina isa nango vraiment mama beto na bengela ki yo anesika oyo pendant les jours moko tozalaka na église on azalaka na kati ya bureau zamba banda ko revelinga eloma okati na yo na mekipe ko expliquer nzambe na koka vraiment ko salela mabango te mais zamba dintenga ke oza musai na nzamba bomba kate ameke puis ko bomba tellement zamba insister vraiment donc analo bango kaka devant yo daddy est-ce que makambo ezani ma sœur isa na jour moko nalala na kati ya biro nanga kuna nazolota ke nzambe azolakisa ngai ke mobali ozangi na ndako aza ya yo te oui ntango navandi makanisi yelinga lisusu nalala lisusu nzambe wana azoinsiste nga kaka ke mobali oyo ma sœur Regina aza na ye aza mobali na ye te mpe mwasi oyo nga naza na ye aza mpe ya ngai te aza ya ngai te oui ma sœur na comprendre oyebisa ensemble nzambe klekisenga makambo ngolobelanga nini na kati ya makambo nzambe oyo oyebisanga te eza na relation moko esalama nga na sœur abaigade natuni nzambe akosaka nga te nzambe oyo ya prophète miel akosaka nga te natuni nzambe relation nini olinga ngati ya na sœur Regina toza deya na relation nzambe ayebisi nga ke eza na relation moko bosala bino mibale ebotela bino mbuma lobelanga amene ma sœur loba amene ma sœur na avancé au Saint-Esprit ma sœur donc relation les aussi ebota mbuma na kati natuni nzambe mbuma moko ya ndenge nzambe ayebisinga taka na ndako na yo eza na mbuma moko te ebotami na ndako na yo nzambe mbuma nini wana ngobosanga nzambe oyo oyebisanga ke eza na relation moko ya amoureux oyo nga na osala nga na yo wana eza baparole ya nzambe eza maloba ya nzambe fo toza na relation moko amoureux nga na yo kasi maloba nzambe baboya yango te nzambe aza capable ya kopesa yo etumbu moko oyo ekobandabanda na vie na yo mobimba tiki na okokufa parce que ye nde aza maître ya nyonso tu masere nabeti lisolo moko eza na kati ya bible abraham andimaki nzambe arevelaki eke abima na mwana mosala na ye agar mpe atosaki maloba nzambe mpe abimai na mwana mosala na ye agar nde babotaki mwana ismael mpe lelo azali en plus esuki bongo te kaka meme ya abraham wana azalaki obéisa na maloba nzambe nzambe so ayorevele apesa mwana na ye mbeka mwana na ye isaki abraham atosaki akendaki na mwana na ye liboso ya nzambe masere eza maloba nzambe baloba nzambe akoki oloba na lolenge ebele eza momongo ya nzambe masere dadi makambo oloba na nga naza mwasi libala uza pasteur buzalaka na ma pasteur ngana nzamba revele ke tukuma biso mbali dadi ngana za mwasa batu esanga te ma sœur eza nde nzambe nde moto azoloba kati na nga eza nzambe ibraka te bo washete le saint esprit de dieu ibroka baibala ma sœur acceptez ma sœur eza mongongo nzambe baboyaka ngo te Zambe ibrakate bo washete ikaye brokate ibrokate le Saint-Esprit de Dieu mase lobelanga mena bien lobelanga mena tombola ngwana ba ibroka bale satele kaye broba zambo amiela tikakanga ti ma sœur esa makambo bele fonga na sala na yo esa makambo bele wezo singa na sala zamba ibroka bale Saint-Esprit de Dieu tebo washete ibrokande zate le Saint-Esprit de Dieu Seigneur voilà ange na yo libos ibrakate aye broba ba keya ba yesete de kaye broba ayi ma sœur
c'est pour banger le côté. Alliance yangano de salami na kuboso ensemble. Zamba révélé nga de yaki apamboli biso na alliance na ye. Eza ne loko ya kobanga te ma sœur. Na mono toki mengi. Kobanga te. Vraiment nga na sepeli na yo vraiment. Nga vraiment na sepeli no vraiment makasi. Ikozala bien vraiment so komi vraiment moi sinanga ya mwe ça. Bo tata na bina zala na mbanda kisasa. Ya zali kaka kuna. Yo zali moninga na ngato ko boma na te moninga na beta. Loba kaka. Ofinga kinga kuna na mai. Ofinga kinga. Loba kaka. Tala, kolanda elenge mibali wana to. Balobaki bako sente yo. Ba sente nani? Yo kasi. Bako sente ngai. Moninga na bako sente yo. Kasi yo ebe moto ozaki na banga kuna tuna ngani. Ubone lamba olata mkolo wana. Elamba nini? Oyo olata ki wana. Na mkolo na yaki na mai kuna. Yango wana. Asepeli na ngo. Sko lingi ni. Pesa ngo. Ngana linga ka me yondo linga ka ngato kima ka ngalo chika ka ngai mukwa. Moninga na ngana lingi yo. Linga ka ngawa. Pesa ngo. Zela na pesa yo. Na zula ona ndao. Simba nga. Na pesa yo Zela nga. Baninga wazena yeye na kisasa. Tata nipa keki sasa. Bako sente yo. Kama wenanga. Yangu. Mesa. Okay ni malamu Malamu ni. Sawa. Okay ni malamu Ozo yaki ko finga ngale we ko singa nga bilamba nanga. Na pesi yo pote ai. Obeta ma porte makasi po ani. Ma pasi na moni biki kuna basoda bakangi bazo beti minduke elongi kuna bazo meme kuna mwana yo. Anga kufa mboka soda nde bazo koka ye ma pasi. Ma pasi bona na mwana ko kufa.
mwana wapini pena nzambe nanga nakosala ndenge nini nakosala ndenge nini mwana oyo kaka te mapasi nini nzambe nanga ifoki mbango mapasi nzambe bige mutu mapasi nzambe nanga mapasi lamukana bela musika na mono lembo kuti nani wapi akuti kutela mwana nakugana tisati ame makambo esali ngai yambeka bashuku na ajo komi boyo kotina ndeko na ote mwana tika tikile dibile bedro lisoro uyoka na pasi na kutema malembe midaki echo sina yoka angaye chef de l'état puis bako moi c'est les baby madame name kale papa komi loko na mutu moko kufa na seme uso forcer ko komati Tata. Je papa quoi? Si papa pour oya siminga akuboma hapa. Tata. Tika. Ola commission. Tika Unyele lokola kalabonga. Ndo. Toke tata. Toke ipe uvanda. Nakufa bakawa yo. Yako vanda. Nakuwa ka nila jaba kanyomba la. Yako vanda yako. Atemo ya kuvutima ngati. Bo yesi moto ni. Ako misiyote. Bo yesi moto ni. Bota kabana poto ko. Tata. Bota kabana tibuba tsoma biso. Nini yo? Mwana. Tata nini ka bando banda kikaka? Ngezina. Ngati atena yo oina buti yo. Yale jina sali nini? Famille mama yo badi ba bwaka ngana maya zanga pona kubela na yo. Lelo yo subenga nanga na komindo. Bravo. Keto na repose ape. Tata yebisa nga sali nini? Regina. Na kena ndaku na ye. Na jutu na yeli kambu ya mwana na nga puna muni yete na muni midekte Regina ja kubianga na ngai ayibisi ngade tika ndaku na yena kindoki na ngai ya Regina bianga ndoki apesa lebi na komise bino ba njombo na butu ngala komise yo njombo na butu tata ya Regina zali mabe makasi apesa midaki na muni yete tata akeyi wapi midaki na muni yete bitika midaka za na yibite Suko ye. Tera na yibse yo. Ngeti na makamne na sala ye. Na busi ne kengam na buta ye. Ya wana yibse ye. Na ndela mbuka akate makon. En plus mani bilambo na tum. Tata tika. Bagari papa. Tika. Na kukaba. Tata tika ko. Na kukaba. Dina mani papa. Tera mwana wana ngi azugisinga. Mwana wana vraiment. Umene azugisinga. En plus, depuis que je n'ai rien vu local, nga problème na njoto nanga. Tata, ezali likambu te. Yo kendaki na kisasa kuna po okamata midaki. Siko midaki yango azali wapi pe azali pale nani? Regina, adibike ndeko na yo azalaka na misala mabe. Ndeko na yo nga mtu na pesa ye kindo. Bana nyose nga na buti nga mtu na pesa bino kindo ka par ça ye. Regina biangana ndeko na yo midaki. Naza kuboya midaki na nga kendite. Tata, omoni ya Regina akora asali bon. Ya komona bolamu. Akomona bolamu te ya akeka ko kama ka ndoki, yo ndoki. Na pe, ukenda usala misala na bilanga wana. Na sala kitata. Na pe mana. Kota na ndako. Kota na ndako. Loko nize usala pa. Malembe tata, malembe. Yero ngai buti wala ha. Kota na koyama, na kokama. Awo. Maizali. Ezali. Ibongo basoti wana bazabakoti. Bangamnu yoko okoloba wana. Basoti bakotaka ero tenta. Kota kuna olala. Tingina bote. Allô, on est en lutte. On est au santé. On est pas là.
Kala bobera ni ngwanela likai kuba lo atineki ekoti. Kala osabuna. Natika masarangi atela lo kwatuzane pepe. Mana kutona mba unalia kona zona. Masare. Nakina lo ba ba tona silo na mwa kina kinandia na suglo swara ote. Natela omba le délai. Elle dit quand t'es problème c'est qu'elle y a cassé. Eza hôtel Monde Vert. Oui, quand il toque mon bimba, ils ont des. Donc c'est le bon hôtel à Boisake. Donc ils ont un moment où on a eu délivrance, on a eu un moment de concentration. Tant qu'il y a une délivrance, on a beaucoup de ma sœur Regina, ta sœur Regina, mon amour. Oui, mais c'est comme on fait un cadeau qui le roi Maï. Waouh! Oh! Au monde ici, comme on dit tout. Ange bayaka mbala moko sans matata lomona awa kasi banzambe bakitala vraiment simelanga koko Boussi Bikole Bela Zamba Pambola Tobondela Seigneur Topesio merci parce que nous ensemble tout ce moment la mission à quartier ici qu'on a volonté de dire amen. Puis ça ma chambre il y a 10 000 les ans. Puis ça ma chambre à 10 000 au Pessinga na masanga na même makashi wana. Donc on est vraiment là on a du matin vraiment ah, Boussi, Nazali, mon hiver de matin. Ah, merci. Bébé, quel est mon ah, au monde hiver, hein? Allez, retour. Boussi, ça va. Donc, naïe monde hiver bien. Ton solation a bien. Ah, Boussi. Oh, la monio. De retour. Ok. Voilà. Ma sœur Regina. Oui, Daddy. Vous n'en avez pas tout. Daddy. Après, la fin, vous n'en avez tout. Vous n'en avez tout. Pas de l'autre. Pas de l'autre. Wow. Ta Bible out. Tu vas les livrer sacrés, fils à la pouna. Regina, moi ça m'a tourné en Zambie d'adimier. T'as la moutoua kangi monde mon bimé sans lengaï. Il passe à Jésus. C'est un peu ici que vous avez vraiment parce que ah on s'est dit à mon bali na yo. Faut fongola ma bio buto mon ami fongola ta yo mo vraiment ça là on y a sonité. La sonité. Ti yo ça ayo yo on li bende ba personne tout jour mi. Daddy, so anga no to committee boy. Musko c'est ma pasteur yo qui ont tombé na yo ki makambo. Les cambo solo passe yangana. Oui. Oui, bien les hommes sont dans Zambie. Mais de manière ni non ma beaucoup ça là pour ba comprendre yo. Et comme moi pasteur ko banga na oti aza mwasi na ngani naza ikolo na ye. Sans bika le de na bi we na bi ngani mba moyo yo ko to ponte. Ino ponte mo bala ye. Ça va Daddy, qui kana ngena tunga pone. Donc ko banga no fumelo kote. Banga no fumelo kote. Ba bi ikambo nyoso za ngunga na mbo. Ko yango. Encore tout l'examen à tokola la bonté c'est que tu viens à présence ensemble. Oui bango. Daddy na prière. Prière le ben biso za ko to nyonso ko to bani ba osala. Yes. Bon to bondela. Ça va.
Seigneur, tout péché, merci parce que dans un zambé, tout cabelo, mon ya boutou na biso, maboko na les ana biso, tambour biso. Bonjour, ça malom. Ma papa m'a dit combien? C'est $10. Bon numéro 41 dans vos athées. Mais comment aussi? Au Bandi what? Nazanga pemenya. Bongo kombo na yo. Kombo na nga étoile Midaki. Étoile Midaki. Étoile Midaki na sepeli na yo za. Oza lolenge moko ya kiboyindo penza. Est-ce que étoile Midaki akoki kopesa ngai chance ya kozala mwasi na ngai? Esimba te. Ha? Esimba te. Otomboki? Bongo ozo répondre na ba maloba ya kanda brutalement pour nani? Papa ni papa yelaki yango. Osepeli ndenge na yako somba lipapa na mesa na yo. Nous sommes tous les Mana kosepela tata mokela sunga yo. Kibomoto na yo sala po tikala kokanisa lokola na lekaka mingi oyo yo ndo tekaka wa? Ngana teka awa. Bon, na mutuka na nga ngwana na tiki chauffeur lokola na lekaka mwa mingi lobi na kolekela wasoki na leki na kozwa yo tokende kosola tête reposée par rapport à moi makelele talaka pesa ozoteka. Masunga soki robala tona la makanisi malamu c'est ramier soki robala soki na la makanisi soki olamuka na makanisa malamu nde kobalana mais lika naza nango epai ya tata mokeli nayebi ke masi kotambola malamu pesa ngai oyo ya $10. Oyo etikali omeli maya étoile nani? Étoile Midaki. Bon. Problème eza te oyo osombo-sombo eza te tikala malamu. Merci, c'est la malade. Lova. Togo. Amago. Neno. Mena wos bangina bima. Lova star. Tusa. Lova star. Vas-y, j'ai beaucoup. Neni Bilo. Ouais, très bien en Ngolo Nzambe. Nayope qui met vraiment des années en Ngolo Nzambe. Qui pas? Oui, papa. Neni église. C'est ça qui est bien. Mais Nicolas, il est toujours à prière. Quand on entend ma vie, on papa. Quand on a tout la vie, on a fait ma Régina Monekala. Vous avez prié qui? Toi, ma prière, ah, bon, ma Régina, la ligne. Ah! Tout le monde qui va à l'église. Pour Régina d'avoir la lité, Régina Olia, Azuki, à qui il y a ma bonne Olia, troisième journée en gros. Mon frère, moi écoute, tu n'as qu'à moi, la monnaie, Nicolas, maman. Donc, Nicolas, qui est église, il dit que non, Daddy, à déplacer qui est. Alors qu'il est église, invité, au moni, Binoba, si mon sala, sur les mots que je vois quand même. Et on a d'abord allé insulter, il a mal à mon sogolango. Et na juiba na longoli ba na tiba mo ipako. C'est vrai. Mais mito original da bazate. Par exemple, ceux qui ba jeune, ceux qui il y a 2 semaines, il y a 3 semaines. Ceux qui aussi c'est net boui. Nda kwa wa. No mo faire venir baba. Oui.
azalaka te na ndako eloko te neti banda kenda ti lelo ata téléphone na ye ota bengi ayambaka te. C'est pas possible mon frère. Est-ce que vous vivre nde boye na église yango? Il faut osala très attention etamboli ya basi na biso faut tolandela malamu ngai nakoki kopermettre te ke ekipa akende ngai azobenga ye ayambanga te omoni ndenge motema ngai ndenge kosuka deya mpona Regina na osali mabe. Non mon frère, il faut ovandisa ye osola na ye ata mwasi na yo ayaka anga na ndako awa ndako sali te nga mpe lebimaka ndako sali te makasi mekuta bana niti me mapesa likolo mpe akanga congélateur ate na fongola bana nga bakoba kovivre lokola région lokola mama mbanda. Pourquoi basi bazo comprendre te église donc napesi raison baoyo babake soki oza na mayaka ozangi kingo soki oza na kingo ozangi mayaka yango oyo Regina tosala oza na ndako ozotika ndako na et puis ozoki na osala n'importe quoi. Pas ma tous église na pointin ils ont pointé biso pasteur dadi dans ce temps mosala nzambe ateyaka biso peut-être bakotaki ba programme sur église nga na yeba na makambo wana te comment yo kenaki papa tout on va quand même yo kenaki église OK chaque jour église so neni mingana akota maboni yo oyeba ti voilà donc bino bosa kipa c'est que ezakiti na bino tezakiti na bino olo babongo poani est-ce que ngana kolinga muninga nga kena mabe na kolingelo abongo te pa Regina moto asambela enanu bitu bo sambela enanu Regina abingana mwana na ndako awa ngana yeba te nyeso na nini ba prière omosi ozolo kana evi sa mutema lelo papa na bango sa gina na mboka ngane mundu bingana mwana wa mama tuzaka mwasi mwasi na ngai na ba belis ozo sala hein non azaka mwasi na papa tuza bobongisa kaka la mwasi na bilo no sambela na ba sambela te différence papa ngam ko lotil kanga kina na église te na epte peut-être ninga na kina église te ba programme so ebimaki na yebi na ngata mso bakenda ki pengomba na yebi te ponga na kenda ina ngai ti ça va lokola mwasi na ngai na yebi lolingi na solo na isuki aye parce que maisa na ngote pour famille na bango si balé dans mbongo na ngamba gota liasite il faut se donner tranquillement asa mwasi na yo okoko tiki ba laisser les bons outils qui pa yebi ngana ko nsaka ye na tiki la kai tante atako to général de live sagnato pemele makengo amintil ay sagnabe makamwana bon lokola na sobima ndibe boye bosebeka bien pour tout makanzi la moko ouais biso pe to ko no para ozo kumisa me wana tilo da mwana ko ba ya gate ilo ta ba bini ko bino na bon point ko me ba ya président de bamba ayaki webi ayaki na invité ayaki déjà ya solo ozala lisusu la bangote kolanda lisusu makambo la bangote ozala lisusu na sima la bangote kolanda lisusu makambo la bangote 100 ans africain un siècle africain 100 ans africain un siècle africain moto kanga yo akoyane kofongola yo te moto akosa yo akoyane koloba bosolo te moto akoyisa yo akoyane kotombola yo te moto akabola biso akoyane kosangisa biso te esengi tozwa badécision tolongola nanu confusion tokolisa nanu bavision ebotela biso vibration totelema po totelemisa afrika totelema po totelemela bande totelema po totelemela bango totelema po totelemisa drapeau ya liberté siècle eza ya liberté ata bango balingi te misombama na liberté siècle eza ya biso tosangana na biso tosangana tosimbana toyokana na biso ntango ya rena mindele na mokili esili